mabele na balabala. Bamama biso balingaka bongo, aye na bacamarade nde bafandi na babeta masolo. Yo yo Karine, eh? Karine zela sikoyo, Karine Mokonzi, na préféré kutu mama Magali, eh? Ateka ta maki, eh? Ke ake oteka libolo nde mama no Charlotte ateka, ateka libolo. Karine, eh? Karine yaka, Karine tala, na préféré mille fois mama Magali Lomama ateka maki ke okiteka libolo ndeti mama na ateka libolo alongola 17 zemi, eh? So mama Magali a préféré ateka maki na préféré, aza mama moko aza na respect puis aza na dignité, eh? Yo sikoyo mama na yo depuis aya na poto, Karine, ma Charlotte asalaka te eloko te, eloko te, eloko te, eloko te, eh? Eloko te. Yo moko na ndongo oza na Karine Mokonzi. Caroline, ma copine, bonsoir bébé. Caroline, tapotele nga live, ma chérie. Caroline, toyebisi ka bavérité te. Caro ye alobi boye, mama Magali atekaka maki. Yango nayebisi Karine, eh? Karine, topesa oka baréponse ya makambo oyo olobi. Karine, nga na préféré mama ya Magali ateka maki ke ateka libolo, ke ateka libolo ndenge mama na yo atekaka libolo, yeah? Cinq fois mare olobi nini? Zela Caroline, sotise ye mbwa nyama natangi ku makambo okomi bate. Zela na sotiso na, hein? Karine, a tofingo te, topesa oka réponse ya makambo oyo olobi. La famille, a moto aofinge te, topesa réponse. Karine, nga nde naza boye, toza fier ya mama Magali so ateka maki. Oyoki? Toza fier d'elle, fier ya mama Magali so ateka maki. Mama Magali aoteka maki, aza mama moko boye. Et puis atekaka maki te, ofingi makambo ya lokuta. Soki atekaka maki ya solo, soki ateka maki vine mobimba, aza mama moko boye, aza na dignité oyo babengaka bafemme forte, mama moko ya valeur, eh? Oyo aboya kokende koteka nzoto. Mama Magali, oyoki? Mama ya Magali aboyi kokende koteka nzoto, aboyi kokende kopesa libolo lokola mama na yo vine momi bapesa libolo heure nyonso, kosibisa na kosibisa, alongola 17 zemi. Na préféré moto ake oteka, eh? Yo ozanga mafinga ya Karine, ofinga motu mama na ye atekaka. Longwa kuna nyama, mama na yo atekaka biloko ezanga ntina, atekaka maki. Mama nakoteka na Kinshasa na eloko lokola maki, bato baa na Afrique maki maki bamona yango lixit. Est ce que so moto atekaka maki eza sous injure? E Karine azoba ya Karine Mokonzi, est ce que moto soki atekaka maki eza injure? Mindele bateka bamaki na basupermarché. Est ce que koteka maki eza mpe kofinga motu? Motu soki atekaka maki, nga mpe nde nafandi boye, nakosala mbongo na oteka maki, eh? Bato ebele balingaka asali mwa omelette na ye, akalingi, azolia na Kinshasa, bamona yango lixit. Donc mama Magali soki aoteka maki, akoza mpe na ferme na ye, bato ebele ana ferme, eh? Aoteka bamaki na ye. Donc yo omoni koteka maki, eh? Nouvelle oloba na ngai, yo mpe, yo mpe ana sikoyo, ça veut dire quoi? Sisa nyonso na suka, yo mpe na fingo makambo ya saleté, eh? Yo Karine, yo omoni koteka maki eza injure? Banda mokolo nini motu so azoteka maki ekomi injure? Nga na préféré mille fois mama Magali ateka maki ke ake kosibisa, mpo mama Magali jamais aza na témoignage ya saleté lokola mama na yo Karine. Mama Magali aza na témoignage ya saleté te lokola mama na yo. Oyoki? Tolongwe ekota koteka na répondre yo. Olobi susu ke Magali bengisa mama na yo na poto, mama na yo bengisa ye na poto. Magali, totala o oh, Karine, yo oyebi yango te. Devoir oyo biso baparent, oyo baparent balingaka bana basala. Magali aya poto, aboti, aboti mwana mwana poto. Magali atika bana mibale na Kinshasa. Magali abengisa bana na ye oyo atika mibale na Afrique, akotya bango Belgique. Aza déjà grande dame. Na place Magali atikela mama na ye charge ya bakoko mibale, Magali akota aya Belgique abengisa bana ne mibale. Magali aza na bana misato na kati ya Belgique. Moko aboti na Belgique, ozoyoka, moko aboti na Belgique abengisa bana ne mibale atika na Belgique. Ade ya grande dame Karine. Ba mama na biso nde baza na ya mikolo balingana bango poto te Karine. Ndeti mama ya Magali na age wana aya poto koluka nini? Aofanda na mboka wana moi ezali azolia bio. Il suffit kaka bana na ye bazokipe kitoko. Magali aza kaka ye moko te. Eh? Eh? Oloba nini yaya yo oza na ba problème ya famille na yo te un moment arrête de d'être eh, nani bête Noël libolo na na libolo ya Karine Mokonzi oyoki masoko na libolo ya mama na oyoki mbwa nyama Karine ana monopole afinga ba mama bato libolo no nyama ye Karine azofinga mama Magalite hein aka kofinga mama Magali basibaka sibaka ye ye nde mama na ye moko ayele so témoignage ma Charlotte libolo libolo lidosi lodro mama ye mama Charlotte basibaka sibaka ma Charlotte hein donc ye Karine ya mona ye mama na ye nde mutu mama na ye mutu aza na monopole ba respecta mama na ye ye aza na monopole afinga ba mama bato hein ye Karine wana Karine na bino wana ye nde aza na monopole aza na monopole afinga ba mama bato na facilité afinga ma Sylvie ma Sylvie aza mama bato te hmm? Ma Sylvie mode aza mama ya bato eh? Ma Sylvie aza mama ya bato. Ma Sylvie aza mwana ne ya jeune fille ya kitoko atonda partout. Karine akotelema te. Mwana ma Sylvie aleki Karine na kitoko. Karine tala makolo lokola makolo mabata. Eh? Makolo mabata, tala makolo combinaison. Hmm? Ma Sylvie ma maman chérie, bonsoir ma Sylvie Mode. Hmm? Ma Sylvie ka omoko Karine afinga ma Sylvie pe aza mama bato. Eh? Bino bolingi te soki ezo manka ba mama bato, baloba na ye te. Baloba na ye te, batika ye afinga ba mama bato. Ye nde aza na monopole afinga ba mama bato. Hmm? Ndeti boye na pokwa awa, awuti kofinga mama Magali, balalalala mama Magali atekaka maki. Eh? Karine ezali na répondre osusu. Olobi boye Magali, bengisa mama na yo na poto mpo na ndima yo Magali. Magali, nga mama na nga aza na poto. Mama, donc yo Karine yo eh. Karine, oyebisi Magali ke mama na yo aza na poto. Karine, zala na explique yo nanu, nayokisi yo nao soni, napesa napesa réponse na place ya Magali Lomama. Bandeko bo bosimba na bokebi koto na to répondre Karine. To répondre ye alobi biso topesa ka réponse. Omoni, topesa ka réponse, topesa réponse sans rancune, sans motema mabe. Ye alobi boye mama na ye aza na poto, Magali abengisa pe mama ne na poto. Karine, zela sikoyo. Karine yoka. Ya moment fo yoka na soni ma chérie. Karine Mokonzi. Mama na yo bete biso na lisolo soki oza fière ya mama na yo ndenge ya poto. Mama na yo atekaki nini? Azalaki femme d'affaires oyo mobali ne général Mokonzi moto amemai na poto. Banda na kobe baninga basaka osala kisefu osala kisakata mama na ngai ya poto, mama na ngai akota poto. Karine bete biso na histoire nde mama na akota poto ti. Oyoka soni te mama na yo akenda kopesa ba témoignage alongola 17 zemi na CFMC na église ya mama Olangi. Akenda koloba kuna église ya mama Olangi ke abandaka kolongola bazemi, abandaka kokota bandako ya nganga. Mama Olangi alinga ba témoignage ya bo, ba témoignage ya kafu kafu, ba témoignage wana ya somo somo. Eh? Mama Olangi azwa mama no amema ye na Belgique ya kopesa témoignage. Kaka nde ba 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 oyo banani, ba ba oyo banani. Eh? Kawa libola mama na yo keye koyebisa Karine libola Karine oyoki yebisa Karine eh. Yo so omoni nde oza chinois okochi ah chinoise soki ofinga na ofinga Karine keyebisa Karine Mokonzi libolo na ye oyoki yo nga na na chinda na yo te nga ba chinois soki bokofinga nga na kosimba mama na bino eh Kawa omoni ngo oyo coach awa yebisa Karine ke koyebisa mami na loba tribunal alobi libolo na yo yebisa ye loba na ye tribunal afingi yo libolo na yo Karine Karine Mokonzi libolo na yo oyoki mbwa nyama yo nga na banga mami na lisoko na yo nyama mbwa. Ale bandeko to continuer chinois oyo kofinga na finga mami na bino libolo no nyama to continuer bandeko. Karine mama na yo aya poto mama Olangi moto amema ye soit disant mwasi ya général toyebi basi ba général. Eh, basa ba généraux ba makango ba général bazalaka koya poto aye otambo aye vacances na poto na mobali ya gena likangu surtout ba makango ba généraux fala yaka poto ti eh? Ba makango ya ba generaux il fallait ki ayaka poto mama na yo mama na yo asala baninga bazalaka ata nini eh, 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 okoti kisi okoti ndako ya nganga mpo ozwa mbongo mama na yo oke kokota bandako ya nganga mpo ateka libolo kaka mpo kaka ateka kaka libolo epuis mama na yo charlotte libolo nyonso ateki wana karine eh, souvenir nini ya malonga oyo ma charlotte atikali na soit disant ata ma charlotte azalaki bula ma charlotte abima na mibala ya minene abima na bagénéral abima na bato eloko nini oyo ya malonga aganye soki 17 zemi te kaka wana alongoli longoli e eh, karine yo yo mabole yo yo mabole eh yo ozoloba mpe ke eh mama na ngai ya poto mama na yo merci mama olangi ti mama na yo merci mama olangi mama olangi mutu amema ye na poto akima mama olangi asisi témoignage akimi mama olangi na cfmc kuna ndenge bomoni merveille ya mado omoni nde badanseuse bakima bamusicien mama na yo charlotte azalaki ngulu aya poto ya soni mama na nga kaka nde okomi mama na yo charlotte aya poto ya soni akima kaka nde omoni badanseuse bakima bamusicien donc mama na yo na bamerveille ya mado na badanseuse oyo bakima bamusicien na poto aya nde mona mama na yo charlotte yo oko kokumisa kobetela mama no yo, yo mabole magali aza na droit te abengisa mama ye na poto wana eza droit magali te yo nde zoba ya mama na yo charlotte mama na yo charlotte ateka libolo efanjo bonsoir noko ya bana yo mabole mama na yo charlotte aya poto kala depuis akima mama olangi mama na yo aya poto kala akima mama olangi akima mama olangi na poto mama na yo moko atika oteka libolo na la samba karine otanga kutu toyebi kokoma toyebi kotanga te karine mama na yo atika yo okende koteka libolo na la samba karine otanga na complexe scolaire la samba play ozotengatenga na, na la samba wana mabole soki kutu mama na yo moko karine akoka kobengisa na poto te bongo magali nde ozozela magali abengisa mama na yo yo moko kutu mama na yo asala devoir te mpo eza devoir ya magali te magali aza oblige te abengisa mama ye na poto aza oblige te magali asala devoir oyo mama asalaka na bana magali aya poto abengisa bana na ye mibale Magali aza na bana ne tout complet. Magali ntango alamuka na ntongo ayebi ke azo ronfle aa na bana ne na kati ya Belgique. Ata na problème ata soko moke te. Yo mama na yo Charlotte oye poto kokata kata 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 bao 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 ba epuis ndenge oloba oza mwana général kari yo oyoka soni te eh Karine na kala tozalaka toyebi bana ba généraux bana ba général epuis ba general wapi ya sera mobutu karine wa ndoki bana ba general na camarade no masu chez les parents jael show bato ya soni oyo mosusu kuna yo mwana general mosusu kuna yo mwana diplomate tala bafille ya soni oyo bafille moko ya soni eh? boyela biso titre bana ba généraux na ntango ya kala oyoki mwana omoni omoni mwana généraux eh bana ba généraux batangaka kaka omoni bana ya baya yo moko opusa pembeni na bango ozobanga karine mwana général asula masoko na libolo etangaka mai eh? mwana generali papa na ngai generali generali mokonzi generali motufi generali libolo mwana generali mokonzi yo oza mwana general eloko nini ya malonga yo karine oza nango atake mwana general na nzela ya tata na ya grade ya tata na wana nkombo omemaka mwana general mokonzi eloko nini oyo karine esi okenda meme ata vacance ya pamba nde bana ba general bayaka ata vacance ya pamba na oya ata france na nzela papa na yo general eh? Eh? Selemani Selemani keye koyebisa Karine libolo na ye ngam na fingi ye oyoki chinois ye kofinga nga na fingi mabolin aloba nga tribunal illettré mami na bino alakisaki aza illettré Karine Mokonzi illettré ayebi kotanga te ayebi kokoma te. Arieta kutu ndenge asor abandi kokende kuna, donc Karine akokoka ata kosalela Arieta ata devoir te, pasi ya pamba. Karine zoba zoba, vrai illettré, kizengi oyo kapea kizengi. Tala makambo akoki kokoma kuna, ata mwana nga 7 ans akokoma makambo Karine akoma ye te. Kizengi akomi ma, madame te me nada, nadame nadame kikuli kizengi mabole. Nakoyela bino bien lobi, bozeno ekoza butu, nakoyela bino lobi eh? Yo mabole, mwana generali, mwana generali, generali tufi, general ya batoilette publique eh? Batanga bana ba général oyo biso toyebi, bana ba général oyo biso toyebi batanga yo kaka ndenge obandaki kokimakima ndako wana, soi-disant ozalaki mobulu. Yo mabole yo eh? Lupango ya bamongo etumba ye. Bonsoir Karine, na ndenge mabe te, omoni bana bonne vie nyonso oyo, bana bonne vie nyonso, bana bonne vie nyonso oyo tata naza général, tata naza nani, bana ba bonne vie wana. Karine, kaka nde obandaki kokimakima ndako, ozokenda kolala na la samba, fale tata na yo eh, akanga yo. Omoni bana bonne vie, bato bana bambongo, soki amoni mwana azoyoka te, akozwa mwana akangi, atindi ye na internat. Tala kizengi oyo atanga te, Karine nyama, yebi kaka koteka libolo eh? Papa na yo mokonzi wana apesa yo te éducation te. Karine, so bolingi botuna éducation na ye, mama na ye Charlotte ndenge aza na ayebi Karine te. Karine, so bolingi botuna éducation na ye, boke kotuna Wera, botuna bamusicien. Bamusicien bayebi éducation ya Karine koleka mama na ye moko Charlotte. Bamusicien bayebi ye très bien koleka mama na ye Charlotte. Tata na yo moko akoka ata kozwa te, ake kotiko na internat lokola mwana azokima ndako, nake kotia te na internat, ake kotanga ata na internat. Tomona bandeko ebele, bana ebele ya bakonzi batanga na bainternat et puis bazwa baéducation kitoko. Ou soit tata na omoni kozo se comporter mabe, atinda ata na poto. Tata na okoka kolongola ata na Kinshasa te. Karine soba nyama eh? Olongwa ata na poto, oya ata poto, ozoka mwana général. Karine, yaka sikoyo kobeta biso basouvenir nini na malamu otika nango atake tata no général. Ozwaka libolo na wana oyo etangaka mai ya jaune eh? Libolo na wana etangaka mai ya jaune, ofandisi yango, ozwa kofinga mama Kongo, otinda mwana wa makolo ekonda Géraldine. Géraldine aza lokola moto akima na salle de mort ya Braza eh? Géraldine aza mapeka lokola centre mwa kimpukunya ya Géraldine. Tala fu lisoko lokola mwana niau. Géraldine aza lisoko lokola plématuré, Yo Karine eh? Otinda mwana na Géraldine afinga mama ya mama Kongo. Mama Kongo, mama na ye aza femme, aza femme forte. Mama Kongo, mama na ye amema ye na poto. Omoni ba vrai poto, bato babetela tolo eh? Mama na ngai amema ye ngai na poto. Yo sikoyo mwana général Magali ma, aza mwana général te, ni mama Kongo ni ngai. Biso toza na biso bana ya baya te, oyo bana bonne vie te. Yo sikoyo oza mwana bonne vie, olakisaki oza mwana bonne vie. Tata na yo azalaki général, mama na yo Charlotte azalaki deya na poto. Sikoyo yo ndenge nini yango eh? Yo ndenge nini yango okoka koya poto te atake ndenge bana ya bonne vie bayaka? Oye poto, basibi sibi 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 yo, basibi sibi yo, kizengi nyama, osibami nzela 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 nzela, basibisibi yo, opesi madusu nyonso ya nzoto no. Karine, bakoti yo makata ntina matoi ti na lifuni, ba osibama partout, bayembi so ntina monoko, kizengi nyama eh? Yo okoya kopesa Magali defi abengisa mama ne na poto, soki tata, soki yo mpe mama na yo Charlotte abengisa yo na Belgique. Kizengi nyama, yo opesa bato badefi, badefi, ofingaka bato bafemme, baenfant bâtard. Yo moko oza enfant bâtard. Karine, mama na yo aloba nini? Abota na mibala bacamarade ne 4, ma Charlotte lideso lidroma eh? Yo mama na yo Charlotte alata deya alliance na liboko eh? Mama na yo Charlotte alata alliance na liboko oyo oyoka kofinga bato bafan batard. Yo moko mabole, yo bala yo Karine, yo moko obalaki evite. Osala cagnotte kuna na la Chine, na YouTube kuna. Biso nyonso tomona cagnotte osala. Yo mo moto obala Evi, ofinga na Evi makata lokola frikandele. Obosani. Eh? Yo oza fruit ya vengeance. Evi ayaki vengeance. Ofinga mwana mobali makata lokola frikandele, otika komona ye te, olala ye te. Ofinga ye makata lokola frikandele. Nga so nazalaki pe Evi nakoya kosiba yo na kei. Evi ayaki asibi yo akei, asali kaka mosala kaka ndenge ezalaka. Bravo Evi Kikuli. Yo moni Evi akokenda mwasi atanga mai na sa makolo lokola yo. Makolo mabata nyama Karine Mokonzi makolo 8. Eh? Makolo 8 nyama monoko solo. Eh? Tala pédiatre oyo nyama. Mosala okende kopesaka libolo pa bana mike kizengi nyama. Aka pe kofingaka bato na réseau solo kwa moto malonga. Mbwa nyama. Yo moko mama no Charlotte asundola yo kuna, asundola yo kuna ozoteka libolo na la samba. Mama na yo moko Charlotte abota yo, ebwele na yo atia yo na mokili, moto aya na mokili akoka kobenga yo na poto te, oye poto kokatakata. Yo kutu soki ozalaki ba musicien te, eh. Mais yo olinga okutana na mama no, oya kosala bato kisefe. Est-ce que mama no aza femme modèle? Mama oyo aya poto meme a déclara te Karine, yo, yo mbwa yo. Soki ma, mama na yo a déclara, toyebi makambo nini na Belgique. Ma Charlotte a déclara aza burundaise. Ma Charlotte abwaka ngunda tant que burundaise. Toyebi te. Donc yo na mama no boa na dossier moko te na Belgique, rien à voir. Ki mama na ki mwana na bosala yango kaka po mundele ayebi bino te. Bokangamaka atake ba africain mibale te. Mama na ya poto na a déclara te ma Charlotte akima kokima. Mama responsable mbaki ya kobwako na porte ya tata mokonzi nyama. Eh? Mama na akenda kobwako na porte ya tata mokonzi kizengi nyama. Tata mokonzi amoni ozosibana na leki na oyo nani oyo aza likosi wana Armand mokonzi. Eh? Okoya kosangisa, okoya kotutisa libolo no na Armand mokonzi kizengi nyama. Yo, tala mibali obima na bon Karine, mibali ya bana mike, tala pédiatre oyo nyama. Oza libolo lokola dinosaure, okoya kopesa libolo pa bana mike, oyo kokobungela bato yo mabole yo. Yo ma, yo liboli nye yo mabole. Eh? Yo mabole yo. Moi ça saleté nyama. Tala tomboli ma, tomboli kingo lokola makata mbwa. Eh? Tala kingo lokola makata mbwa nyama. Yo Saint Denis, ozwa na drapeau ba clochard libola mama na nyama mbwa. Na libola Karine Mokonzi. Ba mbwa nyama ba bolole. Eh? Yo moko mama na aya poto abengisa yo te Karine. Ale yo finga ba mama bato. Mama na yo yo kutu oza na ko tala Karine. Omoni yo oa moto olobaka te Karine Mokonzi. Mwana général mais aya poto te aya ta baninga batikala ta na nostalgie, eh? Babi le temps passé ne revient plus. Mais baninga bazaka ta o bana ba diplomate, bana ba général, bana ya ba ya. Oto babenga bana ya ba ya. Na Afrique wana. Falo otikala ta, otikala ta na ba souvenir Karine, ozala ta na album moko ya famille. Oya tozolakisa, eh, omoni awa nga Karine na 7 ans, eh, nayaka Hollande na papa na nga. Awa tozalaka na Belgique na papa. Awa, eh, biso bana général, eh, papa na sala na Mobutu. Général ya Angela Lisoko nyama. Général Angela Masoko, eh? Tomona bana ba konje ya bana ba général bayaka vacances ti. Vacances nyonso bana na bayaka ya poto. So, so, so batanga, soit batanga na poto ou soit batanga na Afrique mais na ba école ya bien. Karine nde asala ba live wana. Bino si bomona ta collègue moko ya Karine. Abimake, eh, natanga na mokonzi, natanga na mamboli. Kombo na ezaka mamboli. Karine mokonzi mamboli. Natanga na kombo na ezaka kutu pepe. Natanga na pepe, natanga na pepe mokonzi. Natanga aza na ba collègue te ya classe. Atanga na complexe scolaire la Samba Play. Hein? Autaka na la Samba kaka. Yo mikolo toli kofinga, tokufeli mobali, mobali le dingwe akufi ti. Totiko kimia lela mobali na yo. Uso ti kero kunda mobali na yo ti. Kizengi nyama. Aza kosala biso ntangwa. Arieta, eh? Ya choisi matata to ba chinois. Eh? Bobetela ya choisi maboko. Ya choisi azotangisa Arieta na privé kizengi nyama mbwa. Eh? Donc mwana wana eh? Jeannette obi zoba yo bourrique atanga te me aleki bino sikoyo nga soki ozalaki bourrique est ce que na ngai natanga makambo yo masoko ya Jeannette okomi eh? mami na bino kizengi aye kolakisa kizengi na ye zoba zoba illettré Karine Mokonzi alakisi yango monde entier ake kokoma kuna kota mige niema kizengi vrai zoba zoba Karine Mokonzi kingo lokola makata mbwa fi atanga mai na sa makolo Karine Mokonzi pédiatre asibaka bana mike asibaka bana mike asibaka bana mike asibaka bana mike Karine Mokonzi pédiatre mosani kaka kosiba bana mike kolalaka bana kala mingi ntango tokokabola makata na Arieta toza kaka mpo spécialité Karine kaka kosiba bana bata mike alingaka siba Inos misu misu ka Inos akobengabenga Inos ntongo Inos ayaki awa bato bakebisi Inos ye babi Inos keba na place Karine asiba yo na place osiba Karine Karine akosiba yo Inos Eh? Karine akosiba yo eh? Yo mabole yo ozotuna yango ozalaka na libala kasi yaka kasi yaka obala nga ti mbwa nyama kei kotuna mami na bino Karine Mokonzi soki aza na libala masoko na yo Mabole Karine Mokonzi mabole mamboli mabole Karine Mokonzi mabole il est passé devant Karine Mokonzi kikuli mambole mabole ayoka mpe soni te azoloba ke bino bozofinga nga nga mwasi oyo bapesela mbongo babala nga e Caroline miso makasi ndoki te yo mo mpenza ndenge ofanda na Karine oyebi yango très bien yo moko obalaki evite omoni eloko oyo mobali amoneli mpasi Karine mobali alingaka koperdre yango kaka boye te tala mwasi ozoyoka soni te oke mpenza oyo babi amour à distance love à distance yo ozalaka na Belgique mobali aza na Suisse soi disant mobali soki amoni yo biloko ya nzoto etelemaka surtout soki bosala love ya distance oyo soki tozalaka na France mobali aza na Allemagne so bokutani magoda na magoda sentiment sentiment bolingo ya ntango moke bomonani kaka mwa 4 jours oke otala père ya bapeti Karine Evi akangeli yo chambre Karine okoka kotelemisa Evi biloko ya nzoto te Evi azozwa yo lokola bino baye boya mibali na mibali eh? Biloko ya moto etelema na 4 biloko ya mibali Evi akoka te Evi azokomuna kosolo Karine Mokonzi libolo ezotanga mai eh? Tala fille oyo Evi akoka kosimba yo te nyama mbwa ozwa kobeta mpe liso babi toute vérité ce n'est pas bon à dire ozwa koloba mpe kaka eh, nakenda kuna talaka Evi mpenza nalali na sa omoni biso ozalaka osiki na mobali eh? Oyo bango papa chéri butu e butu e butu mibali bafukamela basi na butu Karine Mokonzi alali na alali na na nani na canapé akasi Evi akoya kozwa ye na butu Evi abeteka kipaka kokolo Evi moto ana mabolo ebele libanda yo libolo zei libolo etangaka mai Evi akeni wapi asali kimwasi akende kolala akende kolala na salon mosusu Evi akoya kozwa ye eh! Amoni mpe Evi alabukeli ye 4 heures amoni porte ya chambre efungwami abi wi Evi aye kozwa nga eh! Evi alati abimi atiki kakipaka kokolo Evi azongi oyo mosusu natika ye madame na nga eh, nake kosenga ata pardon nalamba tolia Evi akoci alambi biloko na ye Evi alie likolo yango atieli ye ti Karine ayoka kofingaka bato obiki maboye ngai natya audio na yo hymne national ndenge olelaka mame mame nakotya yango lobi zela nakotya yango lobi Bandeko ata bino moko mobali eh, yo mwasi osali bipale nde biso basi tosala bipale osali nde tosilika to tosilika na mibali bayebi lia bayaka kobondela biso mwa mobali aye kaka aye kokango na katikati ya butu oyebi kaka ndenge ezalaka Karine Evi abeteka kipaka kokolo aboyi kosimba ye nita tala mwasi okelela magoda nyama eh? Mwasi ozokoka ata kotemisa mobali biloko eya na mibali mosusu ko soki kaka ata silike ndenge soki amoni yo kaka biloko ya nzoto etelemi. Tala fille ya zei zei oyo eh? Tala fille ya zei oyo mwasi oyo babambaki fo ozala na kwiti ya makasi olia na pilipili ebele nyama hmm? Evi aboyi kosiba mabole na butu Evi akei hmm? Mama Sandra Chanel, bonsoir. Evi aboyi kodobe mabole na butu wana eh? Evi aboyi kodobe mabole na butu wana. Evi abimi ake mosala. Evi ntango aye, aye na mwa chasse na ye, aye na mwa mwa semoule na ye, alambi mwa pepe soupe na ye. Evi ake kolia na kati ya chambre, alambi kaka quantité na ye ya mwa semoule na ye, asalisali mbala moko. Evi ake kolia na chambre, atieli mabolin te, apimeli ye su biloko ya kolia, atieli mabolin te eh? Mabolin, yo ozalaka wana soki oza na bastress na yo, makambo ezomato na motu, ale fo ozalaka kizengi. Yo ofinga biso bazozo, topekisaka na YouTube tika Evi, topekisaka yo ti, topekisaka yo tika Evi, topekisaka yo ti. Tala fille oyo désespéré nyama, oyembelaka mibali, oleki bango nyonso na charisme na nzota, kozanga eza nzoto ya mabe mpona feli na nga wana azoyembela oyo alati, oyo alati, alati bodi ya pembe wana, mwana 27 ans nde Karine azoyembela. Ayembeli su Evi, Evi kikuli koboyanga te papa, pardon motema ekale, koboyanga te Evi kikuli. Evi kizengi nyama, oyembe mibali bakimi yo kaka mabole, oza makasi na okotela mibali studio, bakimi yo kaka mabole hmm? Yo oza na, oza na, oza na eloko moko te okoki koyebisa bato awa na réseaux sociaux. Oza na, oza na droit te ya kofinga bato bandumba mabole. Soki yo okofinga ndeti nga, ofingi tribunal ndumba, Magaelo mama ndumba, Karine, soki ofingi biso bandumba seke eh? Mutu oyo aza ndumba alakisa biso kindumba eza ma Charlotte, mpo ma Charlotte ye mutu arepresentaka biso bandumba nyonso ya, ya Congo RDC. Représentant na biso ya bandumba eza ma Charlotte ti eh? Ma Charlotte aza représentant na biso nyonso ya bandumba. Talaka alongola 17 zemi eh? Janvier okozala wana ke koyebisa Karine, ayebi te libolo na ye, oyoki libolo ya Karine. Tala kizengi so Karine aza ndoto na bino, ngayake kolota Karine akingo molai lokola makata mbwa eh? Karine kingo lokola makata mbwa. Karine akozala ndoto na nga libolo no nyama masoko nao mbwa hmm? Awa peke Karine aya ndoto na bino, bolonako kosukola ye lobi eh? Yaka soki okokota, okokota mpo ba Brazzaville bafille ya salite, fille lokola Géraldine. Géraldine aza lokola moto akima, akimi na salle de mort ya Brazza. Géraldine aza lokola, aza lokola kimpenzi, aza lokola kim, kimpukunya eh, Géraldine eh, maboko lokola elamba bakamoli eh. Géraldine kotali kaka boye azo, donc soki okotali kaka boye, donc place okosimbele kutu eza te Géraldine hmm? Aza lokola kim, donc kimpukunya pena Géraldine kimpukunya. Tala fili soko, tala fili taku ya GG eh? Karine akokimela pa ba kuna oh bino bokotelaka nga. Donc Karine yo mpenza yo okanisi mpenza yo ozwi, ozwi Géraldine. Géraldine aya kofinga Sarah Tola, aya kofinga ezopese te Karine. Yo olobaka oza numero 1, numero oyo oluka renfort. Yo kasi mpenza bato oyo oluka renfort baopese, baopese te, baopese te. Eloko lokola Géraldine, eloko lokola Géraldine aza lokola escalette, aza lokola momi. Okoki kozwa Géraldine aza lokola momi eh? Fila fi lisoko ya Géraldine, tata fi litako lisoko lokola, lisoko lokola mwana niau. Tala lisoko ya Géraldine hmm? Karine nalobi eh, avant Magali abengisa mama ni na poto, yo bokoloba nanu eske yo mama no moto amema na poto? Papa no kutu général ata vacances apamba na poto oya te. Oye poto ya libolo ba sibi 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 yo. Pazuri ya bonsoir. Hmm? Bana ba ministre, bana ba général, bazaka bana bonne vie. Omona ba porte ya mapango wana ekangama. Omona kaka nani bafongoli portail, mituka ezokota wa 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 bana bakonzi baokota. Mwana général ya la samba play nyama basibi sibi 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 basibi sibi sibi bana général oyebi na tindingo oloba oza mwana général Karine, il faut yoka soni ya mama, il faut yokaka soni ya moma ndenge oko opesaka titre na koza mwana général Karine, yoka soni eh na oloba su makambo ya salite te. Mobali nanga ye na sala baby, alles gut? Eh, was müde? Naloba su makambo ya salite te. Karine, oyo elobi elobi, zela kaka okomona. Wie oft habe ich gesagt, das soll nicht drin bleiben? Das ist für Tablette, ja? Es muss nicht, soll nicht drin bleiben. Ich habe nicht gesehen. Guck mal, diese Mann. Guck, guck. Ah, hast du nicht gesehen? Er hat diese Blo was das, diese ich in meinem Mund. Lippenstift, ja. Das ist auf Deutsch. Lippenstift. Hast du gesehen? Hast du gesehen? Nein, habe ich nicht gesehen. Hm? Schwuchtel. Mobali nanga azalaki na baignoire, abanda osokola, akoteli nga awa naofente mwa masolo. Karina afinga, olobi mabole, zela. Caroline pere ayoki te e awuti na osokola o awa otya telefone na charge. Ye azala so afandi na baignoire, aota telefone daye. Nayebisaki mokolo ekota na kati ya mai, ndako oyeba mabole oyo ozopesa bato. Caroline, Karine aopesa bato badéfis, eh? To toloba nano, bandeko na nga, toloba sans tricage, sans motema mabe, eh? Toloba nano na ndenge mabe te. Bana oyo bagénéral na ntango ya kala, bandeko nyonso boza awa, bana ya bagénéral oyo tobanda kobenga bana ya baya na Afrike wana, bana ya baya bazalaka ndeni? Bana ya baya bazalaka ndeni? Bazalaka nde mona bajael show ndeti Jael, eh? Aza Jael ndeti Jael show, eh? Aza soi-disant mwana ya diplomate, mais akenda mo fleri. Botala no makambo ya boye nani, makambo oyo tomona oka na Congo ti mwana ya diplomate akenda kose retrouver na mo fleri, et puis azozanga même na place ya kolala. Tata na ye diplomate atikela bango ata lupangu te, aza kotepa tepa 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 tepa. Nayebi te soki diplomate ya butu e Karine mpe so tata na ye général, toyokaka général, Mwana général ata vacances, eh? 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 Tala oyo yo wana ofinga nani, Et puis bachinois, bachinois ya Karine Mokonzi, boli kofinga bato bazoba makasi, eh? Eloko yango bachinois ndeti bofinga bato, bachinois oyaka yo zoba, ndumba, bachinois mare double. Omoni biloko bino bofingaka bato, eh? Ma Charlotte, koko na bino bachinois ya la Chine, ma Charlotte ndumba. Neti ngai nafandi awa, eh? Eza impossible nalongola 17 zemi. Sikoyo ma Charlotte, 17 zemi wana alongola combien de makata azwa na vie? Mpo biso biso te moto oloba yango, ye moko. Internet eza église te. Awa bino bokomisaka makambo ma Charlotte aloba, so biso tozorappeler yango, bokomisa yango lokola tozofinge. Tozofinge te, tofinge te. Est-ce biso moto oyebisa mama Karine aya koyebisa biso, aya koyebisa biso ke alongola 17 zemi? Bandeko, toloba nano na logique des choses. Est ce que biso moto oyebisaka mama wana aya koyebisa biso na mokili ke alongola 17 zemi, hein? Balobaka pourquoi bafrançais baloba: toute vérité, ce n'est pas bon à dire. Eza na bavérité mosusu bayaka koloba yango te. Mpo na nini bato mingi aza na likambo mosusu, aboma moto, ake na église catholique, ake otubela kaka ye na sango mokonzi? Ma makambo ya bongo ndeti oyo osala bamakambo eza na bamakambo mosusu yo ozoloba yango okasaka mpo bato bayekela yo ma bato bamona obongoli motema ok bato bakoma kose monke na yo yango baloba toute vérité ce n'est pas bon à dire eya na bavérité mosusu baloba yango te la famille Baby. Du kannst so. Was, was willst du? Wo ist meine Wickel? Im Schlafzimmer, Baby. Was ist ja so warm hier drin? Ja, ich habe ein bisschen Heizung. Du kannst zu. Ya yokaka molunge ngai anda yoka malili na tie chauffage abi ayoka molunge? Eh, mabole yo mpoza na diminue chauffage ape na raison natiaki chauffage na anda yoka malili to nasisa kosukola mpoza na diminue yango mo mpe na anda yoka daye molunge me naboya na anda obaye kotelema nakoki chauffage yango so ezwi ndenge ezwaka malili ezwaka moto makasi ndako nyonso ekomi moto na diminue. Ich habe so, die war bis 5. War sehr, sehr kalt, Baby. Jetzt besser. Warm hier. Aber ich na diminué déjà. Ich habe so, du kannst so machen, Baby. Aber dieses war früher Männer, ja? Weiß ich jetzt nicht. Ich höre doch nichts. Aber du kannst so ein bisschen, ja. Ich glaube ja. Nein. Oder sie hat so. Ah. Du hast hier gemacht. Warte. Jetzt mach da lauter. So ist besser. Ja. So ist besser. Ja. Gut. Gina Lisa Lofink, die ist, das ist eine Frau. Die ist eine Frau. Bandeko ye to continue ka live lobi tata oyo aye ofanda awa deja ayobandaka masolo amoni lokola naobeteka kipaka kokolo ngai alinga so aza na mosala tosolola lese boye amona lokola naobeteka kipaka kokolo amoni lokola naobeteka kipaka kokolo. Baby, ich hole crème. Nein. Willst du nicht? Nein. Warum? Warte, ich mal. Warte, ich hole jetzt Creme. Was? Was ist los mit dir? Du musst erst mal warten, ich gehe jetzt. Mindele bazala bongo amoni lokola na obeteka kipaka kokolo na tofanda kaka ndenge ya solo koseka te nani fanma te amona neti na obeteka kipaka kokolo bao balinga bongo abanda kosokola azalaki na baignoire ntango abimi ayofanda wana abetelaka maso bango so amoni ka eloko moke na tv abandi koexplike omoni oyo boye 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 bilobaloba. 11 Jahre liegt ihr Auftritt zwischen Kakerlaken und Mitkandidaten jetzt zurück. Mafusi baby naotya mafuta na makolo abi touti epai ya Magali. Magali asaboli kitoko ngapi na oya lobi ti Ich mich selbst, es kommt immer drauf an, was aya susu osabola lobi. Aber ich glaube, ich habe den richtigen Weg eingeschlagen. In der Show gilt Mayrol schnell als Rekord. Ngai alinga ntango pere asala na butu. Ist heiß, kalt. Au! Pass auf, nicht hier rangehen. Ich habe nichts Nein, ich gemacht. habe hier verletzt. Heute. Ja. Aber Entschuldigung. Definitiv die Sendung, die am meisten polarisiert hat, Nicht an den hier rangehen. weil es Okay, okay. eine Extremsituation ist. Du bist ein Baby. Das tut weh da. Jeder reagiert Hey. auf eine Extremsituation und da muss man Kibebe moko osala. seiner persönlichen Baby. Jetzt sind Du bist ein Baby. Und sich selbst Was ist Challenge? einfach Was? bleiben Dass und ich auch Baby bin. einfach in irgendeiner Form Ja, du bist ein Baby, du machst so. Ah. Nach dem Dschungel folgen bald jetzt Auftritte im Fernsehen. Ich muss diese Demnächst kaufen. wird sie in der neuen Ist, ist Serie leer. Ich. Erste zu sehen. Ja, gib andere Fuß. Nee, Es hat andere echt gibt nicht. gedauert, Nimm diese. Formate gemacht hat, wie ich das jetzt irgendwie Bisschen im Gesicht. Format oder Dschungel, so polarisierende Formate, dann dauert Gib es schon, diese. bis man sich Moment. von einem gewissen Image sozusagen löst, das einem gegeben wird. Und man darf sich nicht downgraden und man darf niemals sich downgraden lassen. Und man muss einfach sagen, was man möchte, dazu stehen und einfach machen. No, no, pesi mafuta pakola. Jemand, der von viel machen nicht viel hält. Rainer Langhans. Seine Te naopakola ye mafuta ya makolo Caroline. ist die Pritsche im Moi mindele balingaka mingi kopakola mafuta te ya karo. Dschungel. 68er war mit Bamona nde baza deya pembe balinga soki otya mafuta te na der okoso. Aussteiger. Das wollte er wiederholen. Dieses Dschungelcamp ist für mich ein Ba mibali balinga kopakola mafuta pampamba te. der vor versammelter Mannschaft, also vor der Le Fuß, Öffentlichkeit guck im mal. Fernsehen gezeigt wird. Dort kommen Leute Normalerweise zusammen, nicht. die ich vorher nicht Ich kannte. komme, ich